Esopi sibitima, aomonana lisusu te. Naoyeba lisusu te. So nasala, toza na biso bien, eloko ezalaki nango te. Achange mbala moko, numéro ezoleka te, ezoyeba te so eloko esalami. Eza na force moko oyo ezotungisa esprit na ye. Eza na force moko oyo eza na posa elelisa yo. Force wana eza na posa ezongisa yo lisusu na bapasi ya motema oyo ozalaki nango liboso. Kasi tout est possible à celui qui croit à mon nom. Lokola yo ndimeli na nkombo na ngai, baoyo nyonso bandimelaka nga bayokisamaka soni te. Tiye ma fille, nakosala nyonso mpo na yo. Na yango, kende na ndako, zwa papier mouchoir, pangusa elongi na ye, yelanga papier wana. Omonana tino pension. Oyo ekoteli boye, okoyeba te. Ebongo oyo ebimeli kuna, okotikala koyeba te. Ntango bakoko balobi kende, yo kende kaka. Okomona ye et puis okosala oyo nga nayebisi yo. Yela ngai papier wana mpe akotikala mpo na yo ya libela. Ok. Nabeli bapapa, nabeli bamama, nabeli bapapa, nabeli bamama, nabeli bapapa, nabeli bamama, nabeli bapapa, nabeli bamama. Esprit na ye eza déjà réveillé. Yo zonga ndako, akoya, petikisa ye papier mouchoir elongi, yaka na papier wana. Nzambe akokoma tambola na yo. Étant un homme, tu ne peux pas prendre ce courage, olongoli makolo na yo epai na yo pour un rapport oyo mwasi oyo basomba na mbongo, mwasi oyo facture na ye ezalaki exagéré, mwasi oyo batungisanga na famille na ye, mwasi oyo qui manifeste des insuffisances, mwasi oyo qui ne sait pas comment est-ce qu'on entretient l'intimité entre l'homme et la femme. Cette femme oyo nabwaka mbongo, na gagna eloko te, aucun enfant. Et là, c'est cette femme-là que toi, me connaissant bien, okoki koya kokotela. C'est ça, c'est le rapport que tu me donnes oyo apesi yo. C'est vraiment le rapport qui tient. Je n'ai pas droit olinga libanda, moi je n'ai pas droit. Nazwi réponse déjà. Oh là. Ta façon de parler déjà opesi nga réponse. Mwasi basombaka ye te, kende kobala ye ki. Soki otrouvaki ke osombaki ye, omoni ke aza lisusu malamu te, kende na l'état esika bosalaki civil. Nga naboyi ye te. Écoute-moi. Moi, je n'ai pas renoncé au mariage. S'il te plaît. Mais j'ai droit. Mais tu as droit à L'infidélité n'est pas une exclusivité féminine. Je n'ai pas, masculine. Je n'ai pas dit ça. Nga nalobi Oh là là. Osali 3 jours, obimaka, ozongaka na yo te. Et puis alliance, oui, toyebi ke bolingo, alliance ezalaka na motema, oyo ezalaka symbole. Alors yo olingi nini? Nalata alliance mpo Gladys aza ma à l'aise, c'est ça? Yebisama na ntango wana Gladys, il faut ke bazamona ke Gladys mobali ya Malembe. Femme, homme marié aotambola na célibataire, tout ça. Na mwasi onga nalingi, otrouve yango normal? Alliance, c'est quoi? Guy, ntango ozolinga Gladys libanda, oyebisaki ete ke oza marié. Attention, ozobomba identité no epai ya Gladys mpo lelo okóma na baproblème. Naboyi identité na Et alors olongoli alliance pourquoi? Et pourquoi ozofaire souffrir? Naboyi identité que tout le monde ayebaki nga naza marié. N'importe Yango quoi. Naboyi. Le jour oyo obalaki Irène, bozali bino bale. Est ce nabali Gladys? Nabali Ah, Gladys. yo ozorendre nga malade. Tu vois pas qu'il y a une différence? Quelle Est-ce qu'Irène différence? ne peut pas se comporter? Si ta femme aza libanda, est-ce que c'est normal? Éduquer une femme, c'est éduquer toute une Mais c'est nation. éduquer Irène. Oh. Éduquer Irène, c'est éduquer toute une nation. C'est pas éduquer Gladys. Oh. Gladys alinganga, to na lingi ye. Eh. Ye nalinganga te. Yo nde eza na tioni na mutu. Togasha limite na biso likolo ya mama wana. Ah bon? Mets-toi hors de ça. Oh. Ça, je te jure. Oh. Et puis quoi encore? Ah bon? Aya awa, il me trouvera. Elle me trouvera. Aya awa. Soki na misu non, obeta na misu non. Oh, mais tu ne respectes pas ta femme. Elle ne te respecte pas. Comment alongoli biloko ya ndako abimango libanda? Yo oza libanda? Ngai na ndako na nga? Ah, ok. Oh, non, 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 cher ami, c'est bien. J'ai compris. Yo na mwasi na yo. J'ai compris. Na mwasi na yo. Ah, oh. Na mwasi na yo. Oh, toi tu connais pas Huguette Lucie ça? Toi tu connais pas la maman de Lion? Tu connais pas la maman de Bonheur? Toi tu es sûr Tu connais pas la maman de Bête? Tu es sûr qu'elle Je suis sûr. Na balaye. Elle est à la maison chez moi. Est-ce qu'Irène m'aime? Oh, mais pourquoi pas? Si elle m'aimait, elle n'allait pas salir ma réputation. Oh là. Le fait de quitter d'ici pour aller te voir, pour salir réputation, ça ne s'achète pas. Ça ne s'achète pas, mon cher. Nga nakomi moto ya libanda lelo mpo nazo défendre bolingo. Kati yo eza wapi? Kati na nga eza wapi? Eza wapi? Tu dépends de moi. Na kati na Tu dépends de moi, toi. Moi, je dépends de toi. Oui, je dépendais de toi. Et ingrat. Je dépendais. Ingrat. Et mais maintenant là, ingrat. Moi ingrat. Ingrat. Na yo biso vérité mpona bongisa libala na yo. Et puis oza ingrat, ye ingrate. Qu'est-ce que vous allez produire? Ok. Biso mibale ba. So mono te linga ye, zwa ye wana. Moi kolinga mwasi na yo. Yo namoni nzomoni boma franchement. Namoni yo okomi kotokisa nga. Naye waka mpo nabongisa libala na mwasi na yo. Yo sango. Merci. Qualifie nga na bandenge nyonso koloba soki obenga nga prophète, pasteur, naboyi te, nandimi na nga. Nga nalingi kaka na défendre cause et puis mwasi no azokanisa mabe oyo ozosala, buzoba oyo ozosala libanda, ngai naza mele nango. Yebisa oza te. Ah, nayebisi naza te. Hein? Merci. Au revoir. Merci. Allô Gladys? Oui. Chérie, nabengi yo justement pour te dire que moto nyonso akombattre bolingo na biso mibale, nga mpe nakokombattre ye. Oyo akomodira yango, nga mpe nakomodira ye. Donc esika nyonso oyo tozala nga na epambolami, moto moko te ana droit ya koya kotya liloba oyo asali te. Un tas sorcelé. Soki babengi yo ndoki, nga mpe nandimi kindoki wana. Nandimi kindoki, nalingi nalia kindoki wana. C'est ça. Okoliaka yo moko na basi na yo. Bon. Bof, j'espère que vous allez bien. Nazo comprendre ba tension boza na yango. Ça fait mal ya kobungisa mpe moto na famille. Et surtout soki boza na affection. Mwa mambo ebele ebele nde permetaki te ke bozali boni matanga kasi. Ouais, ah, tata mwasi apesi biso souci fort. Tata mwasi apesi biso souci fort. Akufi tata mwasi. Nabi tata mwasi apesi biso souci fort. Souci makasi donc. Sikoyo moto akosala mpe confusion akolobaki eza ndoko na place ya tata mwasi. Na comprendre te. Eza ndoko moto akufa te. Oui, noko moto akufi. Mais tata mwasi nde azolela fort. Azolela fort non. Ata biso ya nango noko toza biso baleve mais toza na makasi. Azali mpenza likunzi ya famille. J'ai compris. C'est pas grave. J'ai compris. Apenza likunzi ya famille. Bof. Kweza bana. Oui. Tala biloko olia. Namoni. Moto akolamba aza te. Normalement odebrouille nga moko na mosala kozonga. Ata yo moko. Donc matanga yango ya ndenge nini? Ata matanga yango ya marche longue. Matanga kutu ya président de la République omona eza mpe na délai moko déterminé. Mosantu azozwa même pas temps. Naboyi te na diminuer moto akufi te. Même temps ya kobenga koyeba ata koya komona namona ata bana na ye. Je m'en rappelle le matin naketika bana na classe. Faut nakata mosala nasenga na ye nazwi bango nazongisi bango na ndako. Moye mpe nalongwa bango eza te. Faut naluka nga nayebi olamba te. Moloso jour moko baboyi biloko nalambi mungu eleki. Moto na cravate nakoti mosala nakoti wenze. Faut na torchonner bilamba na bango, faut nasokola na comprendre ke mwasi ya makasi. Omoni nde yo ozoloba, nde ye mpe azolobela nga. Ta mutu na yo banda tozwa matanga, est ce que omona ye déjà tya lokolo? Ozomona bo ezobima lokwa nasololaka na ye, me na yo nasololaka no yaya. Yo mpe elieli ozoliela wana, papa ozalaka na mpasi ya oreklame mama. Obanda olia bien te, oka papa alobi makambo etala bana nde bazolia, okomofi bajango ndire bino mpe bana bocréa baproblème. Non, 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 c'est bon, c'est bon. Oyo si c'est petit. Ah! Nakoyapi matanga ndeni, précision ya date eza te. Te, normalement babanda ozela bato bauta mboka baya, mais bof okoki oleka. Pourquoi pas baosala peke balambeli bango na retour na oyo otikali ozwa no biloko? Bien, jour mosusu naluka kaka nazwi bana. Soit baye bana mpe baye matanga, parce que moto akufi aza koko na bango. Problème te. Ah. Ah, mais bofo dimne moke. Nazolia te. Dimne moke. Nazolia te. En tout cas, absence neza remarquable aza. Ça profiter mpe na beta na bango ata tour. Hein? Vous allez sortir avec tonton, d'accord? Hein? Papa apesa mbongo tobeta tour. Vous allez sortir avec tonton, d'accord? Ah, bolia kasi bosisa bango tour. Je vous donne quelque chose pour. Eh, pesa bango basimba na dirige bango nde baosala po. Mai ya zamba ya mokili, bino bobombelaka nga likambo te, bobombelaka nga likambo te. Nyonso oyo ebombama ebimaka na pwasa liboso na bino. Nayebi te nini oyo bozali kolakisa ngai, nini bozali komonisa ngai, naloba nini, nasosola nini na kati ya makambo oyo nazali komona. Bilima ya mai, bilima ya zamba, bakoko oyo ngai nandimela, oyo ngai nasalaka. Obrigado, Satanardo. Obrigado, obrigado, Luiz Fernando. Obrigado, Satanardo. Obrigado, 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 Satanardo. Satanardo, obrigado, Luiz Fernando. Soki natali bien, mobali oyo ye kaka moto azobima na papier mouchoir oyo, na papier mouchoir oyo mpe lisusu kaka mobali moko, c'est-à-dire bilenge basi oyo mibale, mobali oyo bazoya kokanga epai na nga eza kaka mobali moko oyo azobima gingombe. Obrigado. Oyo ekoteli boye okoyeba te, oyo ebimeli boye okoyeba te, oyo elakisami na se yango elakisamaka likolo, oyo emonisami epai na ngai yango emonisami na mokili. Nakosala kaka ndenge bino banzambe botindaka ngai nasala, nakosala te oyo elobi bato na mokili. Pamba te moto na mokili lobi akokufa, moto na mokili lobi akosila, kasi ngai nakotikalaka kosila te, pamba te nazali oyo ya bino bakoko, nazali oyo ya bino milima. Ebembe ya mpese ya te esali 10 jours na kati ya ndako, ata mokolo moko ata okoyoka solo. Nzambe na ngai. Koseka eza ya pasi, eza ya esengo te. Misala oyo ozoboya osala na ndako na yo ozomona mabe, mais pas bino osala. Yana, mais est-ce qu'on raisonne bien? Est-ce que ozo raisonner? Plani boko monte na mama mobali ayeba te ozala matanga ya famille, bobomi nani na famille? Oyo ye awa mpo soit disant bopini mobali acomprendre mpasi ya kosala mosala, mais ye wana oprofite ozokenda na mosala. Atikeli yango sikoyo otomboli makolo, comprendre ke salite eza ifo na komba. Nga na mutu lokola nyama na mesana salite. Eh. Susi na nga eza kaka tokabela yanga ba 10 dola kopesa yanga, mais susi na nga eza mpe ozala bien. Omoni lelo so libala na ekufi ndenge olinga nde mama otinda bana wana. Tala, est-ce que di conséquence ya divorce te? Kasi bwana procédure ya oboyana nga na mobali. Mama, omoni ye mokolo oyo avandi na kiti, omona mosika koluka koleka ata mwa moke ya matiko ya nzete. Mama, oloba bongo te. Bo mokolo. Ntango mama alobi aza aveugle. Ntango mama alobi na age moza aveugle. Aza aveugle te, misa mama emona. Mama, ntango opesi ide, olobi tokosake toya na matanga mpo nde basala programme ya matanga corps ebima date boye, moi contre ta famille ezoza batakoto baya ewumela mpo ye mpe asubir conséquence amona oyo nga na. Pourquoi mikitisi ti na niveau kotanga nyonso oyo otangi, olanda conseil ya moto atangi na atangi malonga te? Kotanga ni mama atangi akopesa yo, otangi mingi boye conseil. Mama komogere couple na yo na bof ada bof a moto atangi, yo otangi ya mosantu. Mama alobi bongo mpo na profite nakenda mosala, amona mpe mpasi ya bana ndenge namona, mpo aloba nga nasala eloko te mpona bana. Waya nanga jour mosusu motema na ngai esuka na bosana yaya. Osala nini? Natika oloba makambo. Natina koloba mama te. Papa, tika ye dépendre ya mama, mamu nyonso na maboko oyo te, batikaka na bango. Mama, moto oloba tonga. Te, ngai ayoka bato batangi mingi, loba. Kosolola na bato bamibali ya bato bayo te, oki? Voyu yanga te. Basapamba pamba. Papa na ngai, papa aloba mwana uta pa mobali epa mwasi, okoka olukela biso mama moko boye te. Pena yaka mwana nokuna bakati ye nini joba. Quartier yaka kuna, mama ya bino azobunda, akomokesola bamécanicien na nzela, mécanicien mwa mikolo. Kasi oye na bamécanicien, likambo na mécanicien otolo bango, likambo na mécanicien otolo bango. Ye awa asala deja, omona mama asali tangawisi. Mécanicien, keba na wana, nga na bamécanicien wana. Parce nga te nkombo yo mona dia mama oteka, mama, mama asali tangawisi awa. Nazoyebisa yo ya Martini nde omona mama asali tangawisi awa, mais bamécanicien bayebi mama nayebisa tangawisi. Mama, koma osa tangawisi kasi salela ada te, ada lisu makasi te. Yo nde okoma indienne, ouais. Mwasi mbangu mbangu, amoni ya soni, ya soni. Okoma moto azima. Te awa awa ocomprendre te to bato mibale batanga baso. Yo otanga yo yo moto bazomatisaka okelasi ya papa. Non répondre si bolingo memelaka mobali di vite fait. Bofa komo se permettre yebisa makambo na akoyebisa bato nde bakonsoma mbeto li conjugal na yo ekoma mal exploité, mal consommé. Consommé na ndenge nini? Soki alembi, atie ndeko na ye, atie masini na ye, alomba kuna e ngai natie na bongo na tibiati. Après avoir ye koloba de bongo mpo ngai na banda koexplike yo ndenge ye. Wana eloko explike nga te, naomona na mokolo na mpe mwa mobali. Quand omona ke mbinga bongo, kasi aza motu. Namoni ye na mapapu te. Mama koloba vasi to yo pousse nga bimisa makambo mosusu. Namona ngo grave. Faiblesse. Te, tika tika. Okanisi bazuwa ezoma te pampamba, bakata mosala ya papa na ye manete mpo azomona. Omona te ke yo oloba makambo mama okama seke kosolola bomonta yango. Nani mama nanga bien? Nani mama na yo? Ngai mama na yo? Tia nani nani mama na yo? Ngai mama na yo? Bosana ngai lapa ngai. Mama abangi ata teke andeko nga mobala bango yebisaki nga nakoma indienne omoni moto yango okokosa esu makambo malonga te nga nde nasalamitika. Suka makambo oyo kosimba motu te na bondeli. Asimba motu te, moto yango asengaki kosenga ye. Monika moto atinda yo na mabe. Moto yango na ye moto akoma enemi na na suka makambo. Ngai nake koyina mwana na ngai. Donc nde naye mikolo na bi ata mwa 2 3 jours nazala epa na biso esepesi. Ata moke te, okenda mpo ozonga te. Onazongi to toza na matanga. Oloba pour le maire nakufi. Tokosika bongo. Na okende yebise toala matanga te, bombelo na ye. Ekende kote bo bazobanga yo, babanga yo, kende koloba. Nani obanga yo? Oyo abangi yo nani? Kende koyebisa ye. Akufa ti. Kende koyebisa ye. Echanza te, tomona ata force ya mama, tomona mpe baningano mosusu basi awa mobali aya te maboko. Mama soki aza koli, atalelaka bana. Oyo mobali mpenza ozotala mobali ntina te, oyo homme to omelete bakobeta epa na mwasi. Benga joba na mamo moto nakotaka makambo oyo. Soki nakoti nsima nango, nakomi mama joba. Likambo yali te, mama akala yalaka te, mama kijenge ayalaka te. Ata kondo papa Wemba alela mama ne na aze nini, asa koli oyoki. Me bino loka bomona onga pamba, mama mama azalaka pamba te. Ata nangi naloba boye, bokoma mpe kotelemela ngai. Bible ezoloba tosa moboti noumela na se na moi. Ngai nali ndoki te, me likambo oyo okomisaka adversaire na yo. Soki nazoloba likambo ifo opozaka, opozaka, okoma nde maafa, okoma nde maafa, okoma nde maafa. Opozaka be kopoza, opozaka be kopoza, nayebi te. Nayebi te na ndako oyo kati ote maafa te na kati na ndako oyo. Ata likambo ya malamu, opozaka be kopoza, opozaka be kopoza. Oyebi mwana mobali oyo Dacosta? Oyebi Dacosta mwana mobali? Oh, mwana mobali wana te na bongo, mwana mobali wana nazalika. Oyebi asaka théâtre boye te. Oh, apesa mayele na ye. Ah, non, nataleka bi papa mosala osalaka eza utile. Moto bapiblia obeta lisolo. Oyebi nyonso bakangaka ye, mama nyonso bakangaka ye ndoki, ye moto alia mobali ne. Akenda ngapi? Akenda ngapi? Akenda ngapi? Ye moto azokotela ye. Omoni makambo ndeko no azosala ngai, eza mpe abima na libumu te. Ngai nakoma enemi na yawo. Eloko nyonso nakoloba, dekolo fo atelemela ngai. Natie na valele epa na dekolo te, ngai natie eloko pamba epa na be boye. Ndenge ozomona a totie be bongo ira Iraki, totie be Afghanistan, a totie be boye, totie be Ukraine, a totie tozoyeba te moto azoyeba identité na ye. Okofanda ngai na yali awa. Te mama, abenga Ada, ayebisaki matanga ebima samedi, so tokundi samedi na. Vanda nano, totala ndenge nini ya konyokama na bana wana. Boni ozobanga nini? Tika nano ya yoka mpasi na bana wana mpo yabi yosakela kote. Vanda awa be boye liboma. Oui. Entrez. Entrez. Mais tiens. Nzambe na nga, metie boye mwasi yaki etutekota, boye mwasi yaki etutekota, etutekota, etutekota. Ndeni nawe nde bilamba elataki te. Ayaki pema ayaki kuna nzela ayaki sikoyo ayaki bilamba wana na mitali na mitetie na mona yango salite nde nasombi o nasombi o na ngambila oyebi ngambila Etiamde boma zala neti nasombi yango na ngambila nde nalati siko ngongo nalobi o oh, chéri gi alela yango fort. Tana manje ndeni. Irene. Ndiko banga Irene ndiko banga boye ko banga boye boye ko. Bato babi yango enga nzela babi yango kana boye boye mwa ta tre. Nabimi bien te papa ya bana. Irene. Kobenga ngai te ko pardon ko. Bato bayebisi ngai kokana na boye mwa tata te benga nga boye boye ko ezotanga boye pwani. Mais pourquoi tu peux devenir comme ça? Ah! Je suis devenue belle, Satanajo, Belajo, Bismati, Belajo, Satanajo, Satanajo. Oh. Oh. Nzambe na ngai. Ka, ka, kaimbi, ka, allez, chua, ma, takana, nakuna ba, luba. Ouais, normal. Nakakota kidanseuse. Ngiye mobali ya bui, etute kota. Ngiye mobali ya bui bui, etute kota. Chérie. Ya tokota chambre tokoleki na biso motu. Kandi oza boye. Eh, tokota biso toteka. Te, nakoka te, nakoka te. Mais, docteur, docteur, j'ai un cas d'urgence. Un cas d'urgence. Je n'ai pas compris, madame. Elle était sortie en revenant et on dirait qu'elle a perdu la tête et n'est plus dans sa. Non, il m'a dit que tu peux la tête, mais tu écoutes un peu là? Oui, tu t'écoutes un peu là. Bon, bah, de toutes les façons. Oui, ok, je t'attends ou. Non, non, tu t'attends ou tu juste Camille. Le docteur va arriver bientôt, comme ça va. Oui, c'est va bientôt, bien plus. Mais un petit pétage. Oui, mais qu'est-ce qui fait que tu deviennes comme ça? Aucune Je deviens comme ça parce que tu es en train de sortir, puis je change des habits que je veux porter, ça devient sale, et puis je vois les mamans qui vont les tomber, et puis j'approche la maman, maman, ça fait combien? Maman, elle m'a dit, ça c'est 2500, 2500, ça c'est 2500, ça c'est 4500, ça c'est 1500, moi aussi je suis 5500. Je fais la totalité, et puis... Ça, ça bon. Oh, Seigneur. Yeah, maman, la bouille, bouille, et tout est content. Qui t'a appris? Hein? Mais tu dois quand même... Il faut que ça nani asali yo boye et bani depuis quand? Depuis quand Kokoro, c'est quelqu'un qui m'a fait quelqu'un comme ça. Seigneur. Merci. Et tu t'es Et tu t'es Et tu t'es Et tu t'es Viens danser avec moi. Viens danser avec moi un peu. Un peu tu danses un peu. Debout. Guillaume, mobile boui boui. Je donne ça et tu t'es content. Guillaume, mobile boui boui. Guillaume, mobile boui boui. Et tout est content. Guillaume, après les danses, non? Ça fait du bien. Guillaume, mobile boui. Après ça va. Après ça va. Guillaume. Guillaume, mobile boui boui. Et tout est content. Guillaume, mobile boui boui. Et tout est content. Mokolo tobalanaki bango bazala te. Et tout est content. Mokolo tolingana bango bazala te. Et tout est content. Kiti, kiti, kiti. Ting. Et tout est content. Nasali yo boye kasi. Nasali yo boye. Nasali yo boye. Obrigado, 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 Sataniki, obrigado. Papa, aujourd'hui tu n'as pas fait pour moi pour le devoir. Je vais le faire après. Je suis vraiment travaillé, je suis vraiment fatigué plutôt. Je perds le contrôle depuis qu'il a. Mais tu vas encore se fâcher si tu ne fais pas. C'est le devoir de quoi? C'est le maths encore. Maths? La tête, ma tout l'année travaillé trop. Je ne saurais pas faire les calculs en maths. Je suis très fatigué, je ne saurais pas travailler. Papa. Oui. Moi je fais. T'as faim? Mais comment je vais préparer cette tarte aussi hein? Je ne vais pas acheter le biscuit, c'est bon. Je veux pas le biscuit, c'est mal. Hein? Eh? Vous avez pas pissé de papa. Hier, j'avais préparé le foufou. Le condiment que j'avais préparé, c'était tellement pimenté. Boboya Kolia. Hein? Avant-hier, je préparais, c'était trop salé. Boboya Kolia. Hier coulé, j'ai préparé. Boboya Mafouteli qui finalement. Oh, je suis pas une femme. Moi, je suis Oh, mais arrêtez, arrêtez avec ça. L'autre a 5 l'autre a 5 l'autre a 5. C'est quoi ça? Mais c'est comme ça, maman de rentrer. Désolé, je suis votre papa. Je vais tout faire, d'accord? Tu prépares tes cahiers là-bas sur la table. On va travailler. Et toi, je vais préparer le foufou. Tu vas manger ça avec quoi? Tu veux que je prépare quoi? Moi, je vais seulement avec les pondos. Avec les pondos? Eh. Yaya, il est 17h, hein? Acheter les pondos. Kotuta, kokamula, kotia on a mon peu bien. Ma chérie, s'il te plaît. Tu vas manger le foufou avec les poissons, ça marche? Merci. Merci. Toi, prépare la table. Vas-y, va là-bas. Va préparer le truc là-bas. J'arrive là. Santo. Il n'a pas été après. Santo sont là. Chargé. Chargé. Eh, bachelinga mitambo na bazali koswa mino nakota Yesu telema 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 Yesu. Ntango ozoyemba nzembo ya Nzambe, il faut baparole na yo bamoi ebimaka. Ndeti bamoni. Kokata yango te. Ndeti bamoni. Soki oyebi nzembo yango te koyemba te. Nzembo bamo place nini? Yebisanga mo. Oui, Nzambe na nga, Nzambe na. Ah! Ta, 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 ti, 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 ti. Wana baye. Kota malembe bato bakopa te. Hein? Oui, bonjour. Bato bakopa te. Gladys. Yo, Gladys. Bato bayeba te, ça. Bato bayeba te. Eza bato. Gladys. Saka nani? Akoma loba boye mpona nini? Yo wuti wapi? Biloko oyo olati boye mpona nini? Oza ngo wapi? Gla. Okamati yango wapi? Hein? Makamba. Bayeba te. Bafandi bayeba te. Nte bali. Tika. Kasi ya masaiku. Saiku. Tonto, esa papa na nga te. Po nakangani ya ba sokoli nga ba mai. Balati nga kongo, bapesi nga baptême, bapesi nga na kongo. Aïda. Aïda. Oui. Oui. Comment est comme Aïda? Oui, aïe baby. Yo Gladys. Que? Aïe baby. Nzambe na ngai mwana, Nzambe na ngai mwana. Nzambe na ngai mwana. Nalobi, bon, nalobi sikoyo moto amemaki ye kuna. Zela nanu, zela papa. Ah, nga motema mwana bote ko ye. Ah, Nzambe na ngai moto asali. Eh, Nzambe. Nani? Nani? Guy? Guy moto amemaki. Memi Gladys. Aza mwa mabe. Ata yo mikolo na yo eza so molai te mpo moto alie mbongo ya gi awa ebele eza yo. Ye alobi moto asali ye boye eza gi. Ah, papa na bana olia yawa gi wana oyo mobali na ye. Ah, oui. Donc mbongo eza na mbongo ya kisi. Oh là là, nzambe na ngai mwana. Oza numéro na ye? Eza numéro na ye te. Yango azopesaka na basapatu nazoboya. Eh, nani, eh, eh, Gladys. Ayi bebe. Ayi bebe. Ayi bebe. Ah, nzambe na ngai. Ye bon yo ozongi mbongo ki? Linda zembo na ngai. Yega, luka basala nzambe sikoyo, benga basala nzambe, donc ki abebisi mwana yo mpo na mbongo na ye ya kisi. Tala, obima famille na te, bayeba te. Famille, famille wana. Biso ya biso. Ebi mambo osala tala papa yaka. Ebi mambo mambo osala. Ebi osala Koko Bilal. Aye tournage epai ya garçon asalaka théâtre oyo nani décor. Ameli ameli ameli. Aya mo boye azokima na nsima décor alandi ye alobi nini? Abi koyebisa moto te nakimi na nga. Moto aloba na ye kaye nde ozoloba ti boyebisa bandeko na nga te biso nde bandeko na Yenga, luka basala nzambe basambela mpona moni. Ata basala ye, basanga elote. Bon, nani, eh, Gladys. Gladys. Ay, baby. Ay, baby. Nazalaki na kamba. Wamobi na bino ya kamba. Mama. Mama mwindu. Mama mwindu. Mama mwindu. Na église. Ah papa. Ah, yenga. Yo zali na souci ya yenga. Moko ya mwasi na yo zali keba na yebisi yo. Keba na yebisi yo. Ba yebi yo. Yenga keba. Keba na yebisi yo. Pesa bana ngati. Ujabu. Sio Mama yaka. Yaka yaka. Naki mama mke kwa bana ba. Sila sila nana. Tukenda nabenga basala nzambe. Baya tukenda mama. Tala, pesa bana. Diwana. Diwana kusala yebo kukamwa. Yaka yaka. Mwana na mwasi moko na mota. Yeka mwana mwasi moko na mota. Yosambelaka mpona yo yo boyaki abimi. Mais finalement, je suis en train de préparer pour vous. Nazolambela bino. Nasisi kolamba te, na yesu nasokola bino mpe zwa temps. Soubla eziki. Hein? Patientez, patientez, j'arrive là-bas. Patientez. Je serai encore en retard. Ok. J'arrive, j'arrive. J'arrive là-bas. T'inquiète, c'est blanc en moto. Charge. Charge. Papa ne traîne pas. Papa ne traîne pas. Vous allez vraiment me tuer. Ezika. Bon, papa, on a faim. Vas-y. Bon. Mon cher, je fais un effort pour me laver. Nayebi kopokola soni ya pokola mafuta te. Je suis dépassé. Et il est des moments où je me demande qu'est-ce qui se passe. Les gens bakoya ko soupçonner ngai biloko ngai aza nango. Azo soupçonner déjà na ngai. Ah, mais mon cher, Nayebi kisi te, mon cher. Soki nga nazalaki na kisi, tu allais savoir. Moi? Mon cher, tu allais savoir. Combien de fois je me suis investi na makambo na yo? Tu as de l'argent grâce na ngai. J'en disconviens. Alors, na initié yo déjà? Est-ce que toi tu peux avoir ce que tu gagnes aujourd'hui, ce qui aux yango na sima moto ya kisi? Tu peux l'avoir toi. Ngombe. Ah, makambo ozoloba oyo mpona na ebimi libanda te. Po soki ebimi libanda ozala boye ndenge ozala. Nakomi nango baye déjà. Femme légitime na yo. Na baye na baye Guy. Na nazongela Gladys. Baye. Mwasi oyo obala Guy, mwana bato. Akomi liboma na ndako na yo. Et puis ozoloba okotika ye. Nakomisi liboma. Mon cher. Dis-moi. Mais mais loba nanga vérité. Mon cher, nabengisi yo awa, c'est moi qui t'ai fait appeler. Mais oui, c'est pour que opesa nga conseil oyo ezali conseil. Nga na opesi, otika bagrigri. Nga grigri? Luka bapasteur babondela mpona. Je vais te gifler, hein. De gifler? Moi grigri? Toi tu me dis grigri? Mon frère. Toi tu me dis grigri? Mais oui. Donc toi tu certifies que moi j'ai des grigri? Na nsima na yo nzonga na lobino te, moto alobi so te. Ah, yoka makelele abima awa. Mais pourquoi tu cries? Nakangi, nakangi. Ngai nazozongisa. Mon cher, je ne connais ni le sang ni la chair. Et alors? Mon cher, c'est moi qui t'ai appris à prier. Mais oui, je sais. Naye kokoma, naye kokoma mwa mobulu. Eh, hein? Voilà. Tu m'as appris à prier. Et je me demande qui peut nakokomisela nga Irène na nga. Ma question mituna. Bato ya libanda bakotuna mpe yo te. Mpo na nini okomisi mwasi no boye? Yango. Mon cher, ntango obenga mpo tozwa solution, non? En fait, mwasi oyo tovandi na ndako, un bon matin comme ça, abimaki, azongi, azongi folle. Na bilamba mosusu. Yo oyebi esika outi te, et puis okomi mpe na ndako na yo, famille na ye mpe bayebi te. Mais trouve la solution, mon cher. J'appelle sa famille? Non, avant de ya rappeler famille na ye, tu trouves la solution. Obengi bapasteur, baprier mpo na ye, totala soki changement ekozala. Soki changement eza te, nde toconsulte famille na ye. Entre temps oza na problème, hein? Entre temps azolinga nazali na barelation intime. Mais c'est ta femme. Eza komi liboma. Non, c'est ta femme. Liboma na eza kaka na bango mosusu, mais na kote na eza liboma te. Ok, ah voilà. Je comprends pas. Ou bien c'est yo moko. Nazoluka Gladys, nazongela. Yo a compliqué, hein? Yo a compliqué. Nazongela Gladys. Nazongela Gladys, hein? Je vais chercher Gladys comme ça. Ye aza liboma, Gladys aza normal. Na espoir nango komi pa Gladys. Guy. Parce que Irène akomi déjà buyibuyi. C'est que yo oyebi makambo ya azonga su Irène. Ah, akomi buyibuyi. Donc buyibuyi nde Irène. Kombo ezombenga wana buyibuyi. Gie mobali ya buyibuyi etute ekota ntango tobalaki bango bazalaki etute ekota. Je comprends pas. Kindi nazosala moka na ye soki tobina tobini. Abinisi to yo? Oui, nasala nini mpo soki nasali bongo te. Okomi na mbongo kisi, okomi lokola nano na tala ya film ya La vie est belle, mvwa pousse pousse piston pousse pousse. Yo otyango mpa mwasi na yo, mwasi ndo akomi koyembela ogi mobali ya boyebi ekobimi yango. Soki yo deja ozoloba boye, seke bato nyonso babaka. Ntango nga nazoloba boye, naza la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Eza voix de Dieu te, eya voix na yo. Oh papa. Toi tu en train de, oh, bah, nga nasimbi kisi, moi j'ai des gris-gris. Écoute mon cher, plus jamais tu viens me demander des histoires. Conseil nga sur le côté. Bon, plus jamais, plus jamais. Kisi okoavancer bongo te. Yo liaka nye, yebisanga, tu couches avec les bêtes. Nasala porte à porte. Alors plus jamais yo mpe oconfie nga makambo no mpo toluka solution. Non, merci. Ok. Tu peux. Oyo ozoni moi tu disposer, moi tu es disposé. Tu peux disposer, mon frère. Na préféré na garder liboma na ngai et puis nazongela mwasi na ngai. Garde là, bon, garde là, et puis kokende luka Gladys te. Soki oluka Gladys, c'est que yo oza na kisi, okomi na kisi. Gi nga nabombela vérité te, nga na okosoni te. Gi ngai so naluki malheur na biso tu tokufi. Mon cher, réfléchir quand même, hein? Zonga motu te. Oh, mwasi no ya ndako abe liboma, et puis obinga otrouve bon koluka Gladys. Tata, yo moko okomi liboma, okoma. Naza libanga, naza libanga, naza libanga, naza ebele. Cherche, trouve la solution pour ta femme. Si on trouve la solution, je Gladys, tu commences à bégayer. Yo ezezeyaka, okomi na bakutu kobégayer, okomi kozezeye nde sikoyo. Okomi kozezeye. Oh, c'est quoi ça, mon cher? Non, kende te. Ngai oza moninga na ngai, tosola no bien. Kende na yo. Moi je dois trouver les pasteurs baya ba prier pour moi. Est-ce que moi j'en disconviens? Diyebisanga. Est ce que moi j'en ai combien? Peut-être ozomona ngo tosa théâtre. Po ekomeli ngai, ekomeli yo te, yango esala bongo. Mwasi no abimi et azongi liboma et ça va te faire plaisir, c'est ça? Est ce que nakopesa conseil bongo? Nga nakoma na kofinga yo, oza na fimba. Nafingi yo te, mon cher. Soki oza na bagris, oyebisi nga vérité. Je n'ai pas de gris gris. Ok.